Mosquito, Miss Donde. Oh non, non, mais pourquoi tu peux être excitante comme ça? Bonjour la famille, c'est Jour Gilmas, chronique d'Inet TV, place d'analyse objective. Les mamans qui supportent Nicky Mena, qui supportent Rebo Chulo, je vous aime trop. Combat Oyo, ce n'est pas un combat facile. Combat difficile. D'abord, les deux dames que je vais citer. Nicky Mena, Barcelone. Rebo Chulo. Très charmante. Très attirante. Babasi Kitoko. Ce ne sont pas des corps plastiques. Nous autres, il y a plastique et thé. Corps naturel. Quand je parle de la bonté, ce sont des femmes vraiment serviables qui se battent jour et nuit pour protéger leurs femmes, leurs enfants, qui se battent jour et nuit pour préserver la valeur de leur famille. Mais Lelo, Nicky Mena là où tu es, prends le champagne et bois, parce que tu en mérites. Tu es une femme vraiment, avec F majuscule. Même si ma rival, Bazako Finga, c'est que tu as quelque chose. Si les rivaux là, tes rivales, ceux qui vont le barner, sont en train de te critiquer, de t'insulter, c'est que tu as une étoile. Bago sala tout, mani qui mène à Barcelone. Toi, tu es une femme éducatrice. Tu élèves, tu as élevé tes enfants. Tu les éduques très bien. Elles vont à l'école. La deuxième fille, elle a un taille mannequin. Quand la mingité a joindre ba Didi Stone na ba tapis rouge pour na ko représenter ba mode ya bilamba ebele ebele. Si je dis que Nicky Mena tu es belle, je n'ai insulté personne. Si je dis que tu as une très belle taille, je n'ai insulté personne. Si je dis que Nicky Mena tu es attirante, tu es jolie, je n'ai insulté personne. C'est ma façon de voir les choses. Je l'ai vu, je t'ai vu, j'ai apprécié ta beauté. Je dis que tu es ouf, tu es belle. Il y a d'autres personnes, surtout ta rivale, la femme qui se fait passer pour ta rivale. Quand elle se voit dans le miroir, naturellement, elle se croit belle. Toutes les femmes sont belles. Mais quand elle va en route, quand elle a quelque tambo là, elle voit d'autres femmes, c'est là où elle découvre qu'elle n'est même pas belle. Malgré le maquillage, malgré la plastification yanzoto, plastification du corps. Elle est partie à Turquie partout pour augmenter ses lèvres, ses seins. Mais elle sera toujours intérieurement la fille naturelle originale là de Nana Ketchup. Ce qui n'en a que chaque jour à Zako Tia, ba élément, na écran, c'est parce qu'il y a ebike. Il faut ba lobelaye mingi par rapport na yo. Il faut ya conquérir mitema batu. Mais ba fourne force, c'est pas la nature. N'en a que chaque, si les gens ne t'aiment pas, il ne faut pas forcer. Si aujourd'hui, Fali, Azako Bimalibanda, a commis comme ça l'infidélité, c'est parce que Fali ne t'a jamais aimé. Nicky Mena, c'est la seule femme au monde, na vie Fali Poupa Oyo, andima ke, avant, ba sakana na nzoto na ye, il faut ba signer mikanda ya l'État. Que non, aza mwasi ya moutou. Vous avez sagesse, ye avant Fali Koutoua Kouta na nabi, non, to signer mikanda zala mobali na ngaye. To zala ta ki mobali na mwasi na mobali. Si les papiers de l'État français, Baza qu'on reconnaître que Nicky, c'est la femme légitime de Fali Poupa.
Mais toi là, si on ne t'a pas encore épousé, ce n'est pas mon problème. Mais à ce que je sache, c'est parce que Fali ne t'aime pas. Tu as forcé l'amour. Mais ça, on a l'obéboué. Vous allez m'insulter, vous allez me. La réalité, la réalité, les Congolais n'aiment pas la réalité, mais moi je vous dis des choses vraies. Niki Menga, selon moi, quand on le met à deux, on met ici Nana Ketchup, on met Niki Menga. Pour moi, pour Nanga, même beaucoup d'hommes, tous les hommes ici, même toutes les femmes, ils disent toujours que Nana Ketchup est moche. Niki Menga, elle est belle, trop belle même, plus que Nana Ketchup. Niki Menga, elle a une belle taille. Taille, Kosakara Nangote. Tala Makolo, très belle. Tala Tolo, Kitoko, moyenne. Azo Forcete, Atiaka Chokote. Ba robe nyo so lataka. So de belles robes, ezako Simbaye. Ezako Simbaye. Na robe ya pam pambe ko Simbaye kaka. Mais moussous wana ostozo, ce qu'on appelle Chiza là. Chiza. Deuxième bureau. Moi si yo ba zoué ko zoa. Ata tie bilamba nini. Bato balobela kaka mpona kotia polémique mais bango moko bayebi ke aza kitoko te selo nga pe selo bato tout bazomona ke aza kitoko te c'est ça sika telema ke boeshua komba wana bokomi kote miziki bolandeli inosbi kote miziki botali ke inosbi aza ko travailler bien malgré ke aza na album kaka moko na ba single na ye façon makambo za ko kenda na position ya Inos B azako polisa batu deja boko ki ete na ptali ba emission kala mingi te des emissions ya ba batu penza propre ya Fali balobi rebo mwasi ya kolakisa banzoto abongi na kozala mwasi ya libala te. Eloko wana emarke nga mingi natali pe na ya cactus ya epa ya nani oyo soki Charlie Prince atindi batu basali na emission na kati emission na ye baza kopoze makambo ya Rebo Chulo mpona ko minimize foyer ya Inos B. Alors na moni ke basije ba zebela kolobela me lelo na kokende kaka na ndenge botangi titre. Nzoto ya Rebo Chulo wana oboza komona eza nzoto naturelle. Age ya Rebo Chulo eza age ya kosakana. Vi oyo Rebo Chulo aza komene eza vi ya kistar. Vi oyo Rebo Chulo azo mene eza ya ba kimizisien kishanteze aza figure publique diferana na Nana Ketchup. Likambo nyonso oyeza koleka na vie ya Rebo Chulo eza likambo ya ki personnage public ya, ya vie na bango artistique ya carrière na ye. Mais je vous parie que so totali bien na se makambo wana makambo aza kosala na réseaux sociaux so totali faso alobaka faso asalaka makambo na ye wana eza makambo ya réseaux sociaux. Mais na ndenge ya sima boye na ndenge ya kati c'est une femme vraiment très honnête, très sincère, très sérieuse. Wana eza ba point de vue na ngai. Soki batu lokola ba Inos B bandeko nanyo baza komona baza ko reconnaître relation na bango. Inos B aza ko reconnaître relation na ye. Seke asepeli na mwasi wana bandeko ne pe baza ko approuver relation wana. Sika un monsieur o aza ko supporter Fally Ipupa. Une dame qui supporte Fally Ipupa. Ils savent bien que Fally Ipupa, il n'a pas fait une vie amoureuse ndenge ya ndenge ya ba ya ba ya ba ya ba nana ya ba ya ba Rebo Chulo. Rebo na ba Inos B ba bandi relation bazo au moins ba relation ya TikTok bazo sala ba relation amoureuse oyo mutu lokola Fally atika la kosala te sika bino bozo sepela na ngote soki boza koloba Rebo Chulo za ko se comporter bien te est-ce que boza vraiment sir na makambo za koloba. Botala sika comportement ya mama na bino. Botala comportement ya
ya nana ketchup. Fasaza ko se comporter chaque semaine azalaka na makambuka na réseaux sociaux. Fasaza ko se comporter azash ni chanteuse ni danseuse ni personne publique. Mais kaka affiliée à réseaux sociaux, on dirait abandi makambuka ki réseaux sociaux na aja ki mukolo na retard. Ezaneti ba tu a village. Mukolo ba komi na ville, ba ngaka ba koma ba citadel ko leka kutu, ba kolo cité ba ngomoko. Ne nana ketchup ayeko yekola ba nani réseaux sociaux. Na retard yesikaza azako linga ami salon dire ba muto yo amesana nango depuis kala meza ko sopaye azobo sana kaza na mikumba ya 5 bana c'est une maman azamo sho penda ye soki lelo tolo ba kabwani na fali muta kobala ya zate plus kaza na 5 bana azama mama ya 5 bana apopable deja 5 bana azamo sia mama penda oyo ifala ki afana na sebe ke no aye ko la ko gérer bana a passer nano mingi na vie ko éduquer bana ke makambo ba réseaux sociaux bozo okate kolobela nani nana ketchup na bino bozo banga bango neti bo banga kana bino fali azo sala ba dega ebele na ba réseaux sociaux azo sala ba bêtise ebele na basi bozo mona yango me bo pona bino makambo fali azo sala na makambo ya basi libanda eza normal makambo nana ketchup azo sala ba buzo ba wana eza normal. Mais bino bozo talaka ba foyer ya Inosbi. Bozo talaka ka mwasi ya Inosbi. Kuna nde sika bino boche minduki. Place bo kubanda ko jere batu. Malheureusement ke bozo kukuta na ba. Eza na ba gardien ya temple bazalaka deja wana. Malheureusement ke bozo na mal chance. Eza malheureusement puisque. Mwasi oyo bozo linga ko destabilize. Azana niveau aleka ba niveau déjà azana niveau wana te rebochulo azana niveau o ya ba ya bilobela na bino réseaux sociaux te poye déjà za mama réseaux sociaux amesana nango déjà azana mutu azana ba vie ebele na ba réseaux sociaux na donc aibi ko gérer makambo oyo sikabino bozo pese leçon morale mutu azana mobali azana ko approuver makambo na ye sikabino boko ya ko influencer bango na likambo nini. Vi o baza komene. Tamu subino boza na jalousie. Bozo kokate. Susi na bino bomo na Inosbi a se fondre. A panzana. A divorce. Mezike simbate. Vi na bino bolingi kaka mutu a beba. Kongole. Olie ya ko jete ba fler. Komona ete nanu Inosbi aza ko tenir. Komona rebo chulo na aji na bango. Baza ko tenir. Ko gzala na kacha relasyon. Malgre nini mupepe o ya sikse. Eza ko anture bango. Me baza ko tenir. Baza ko maintenir. Olebo jetele bango ba fleur botinde la kabango ne ba message ya courage ba conseil na kati ba video na bino me bino misala na bino ko embrouiller kaka ko diviser façon kaka falia salaka ya ko diviser yango kota na mitema ya ba wari ya ba fani ya fali bango pe bazaka na esprit ya ko diviser fali a divisa ba gene sikabino bozo ya ko diviser mabala ko kabola mabala. Mutu wa sepeli na comportement ya mwasi na ye. Pona bino za problem. Fali azo sepela na comportement ya nana ketchup. Mutu alobela kaya ngote. Pweske fali a sepeli na ngo. Fali a sepeli na ndengo yo. Nana ketchup azako expose mabele na ena public. Fali azo sepela na ndenge. Nana ketchup azako kukende kutia. Kusala ba sirijia ba levre na ako misangumi nene. Fali azo sepela na ngo. Fali azo sepela kumona. Nikimeng nana ketchup azako poupe mabele na batiri ki azo sepela nango eza probleme te pona bino puisque fali a sepela nango pona bino c'est normal pona ndrebo chulo Inosbi ya sepela na ndenge rebo chulo azako tambola a sepela na ba video ya rebo chulo a sepela na comportement rebo chulo me bino bozo ya kupesa bango leso moral na likambo nini balobaka commencer d'abord à Jérusalem. Komase a Jérusalem. Bino, bobo zana posa ko pesa kabato leson. Mama na bino, azana probleme. Bino batu zana posa ko konseye batu. Papa na bino, azana probleme. Mutu na mutu, azala na lelenji nsa se la va famye. Soki bino bo zana probo la vyango kuna a famye na bino. Soki bino bo moni ke epa na bino eza bien. Boku zape. Biso pe makambo na biso toko la vyango a famye. So to moni eza bien. Etali bino te biso tozo sepela nango bongo. E pui, epa ya ndeko na biso oyo, Charlie Prince. Charlie Prince,
na chaîne na ye ndeto natali makambo oyo journaliste na ye baleki na cuisse de poulet yawe asen da 16 yawe rason bazolo ba makambo moko boizangi tina eloko na bisaka inosbi ngana zaka mutu na zaka franc na zaka direct na bomba ka makambo te inosbi aleka na tele ye moko aloba defa o matumo na pe son âme général defa alo ayebisa ye ke ba musicien na na vie kozala na confiance na mutu te même ba musicien bazako entouré yo bazako kotoyé yo bakoki pe kolinga yo te bazawa na pona ba intérêt na bango bakoki kozala pona epana yo kaka pona intérêt ezana ba musicien misusu bazako linga ino subi puisque azako le seul musicien azako tia fali pou pa motema pasi azako tia panzili kolo yango ba musicien misusu bazoko kafalite bazako ko se entouré ko se ligue pembeni ya inosbi sika inosbi mutu abatu azalaki na probleme te ba probleme na bango bazo tipesa ngo inosbi sika zo komondire mutu na azana ba probleme na mutu lokola fali pandake eza batu oyo bazako ya kwambrie inosbi yango nazako loba soki inosbi asali ke bate natikala jamais koloba koyoka ba oyo balobelaka faire gola notre musicien oto sepelaka naye ezala ba bango nyoso natikala koka bazo sala emission ya ko emission mo bazo lobela inosbi balobelaka inosbi te balobelaka jamais inosbi mais bango pe bakomi kolobela makambu ya ko détruire foyer ya inosbi bakomi kosala ba emission ya ko créer zizani na kati ya foyer ya inosbi eza emission eza mutu na bato batali yango deja bato azolo ba ezaka cause de boulot azolo kisa bezi mais question oyo ba poser ye eza epaka actrice d'Inès ya Charlie Prince bango ba poser ye question eza eloko mo eza point d'interrogation na kotala ngo susu lobi kotala soki bato soki bato bakozwa ngo ndenge nini mais en tout cas lelo na yo natali yango na yoki yango na bi ah o eza problème soki azaki penda bato bazo soutenir inosbi bakoki jamais kosala kosa kopozi ba question bo puisque eza ba briefing eza kama kamu nyoso bakoki jamais kosala émission keno ba pose question oyo eza likolo na soit soki oyebi ke question oyo ko pose pourquoi ke niko misa ba danseuse nyoso bazana Congo ba chanteuse ba danseuse kaka rebo chulo nde bino bomoni bo kende kotuna epi bo tuna bolo ba ke azamwa si ya batu soki ba bakabwani te babala biloko wana boza ko lobango a qualité de quoi pourquoi nini nde eza ko motiver bino ba Charlie Prince bolo ba biloko wana ba problème oyo au lieu tozoloba chaque jour au lieu batuba sangana bo congolais boko mabomoko ba division kande toza ko créer ba division même foyer ya mutu lokola inosbi batu mikolo baza ko bundisa yango indirectement pourquoi batu balinga te inosbi azala na stabilité pourquoi batu bazolinga te stabilité ya inosbi ezala pe na ndenge ba vie misu bazala na vinote ya bawe ranson mwana muke aza ko meka ko forcer ko gérer foyer na malgré ba succès na ye ce n'est pas facile basi o baza ko linga ino subile lo baza e belé mais aponi na ye rebo chulo eza na mibale o pe baza ko linga rebo chulo mais aponi na ye ino subi batu lokola ba Charlie Prince ne batu ko pro ya ko prôner ba conseil ata ba émission bo sale émission ka boy bo pesi mo ko se vite fait na 5 minutes ya ko encourager jeunesse ya boy ko encourager ba jeune wana ba continuer na likambo na nini na chemin baza na kati me ko sala ba émission ya ko créer zizani ya ko créer ba division moko bo na kati ya foyer ya mutu me bozo se pela nango ce n'est pas possible c'est ça le Congo. Congo est à place moko boye. Pour comprendre le Congo, en tout cas, il faut que zala kaka mutu ya liboma. Même batu oyo bazana mayele. Na kolongola bawaru parce que bawaru majorité na bango bazaka mayele te. Ezana ba mama moko ya mikolo me ozomona ke aza mama me mayele te. Bazo sala makambo bazolo bela penda rebo ka ba negative na ba negativité. On dirait bango penza bazana esengo pe bako sepela komona rebo chula akomi célibataire pendant que biso nyoso toyebi ke ezalaka bien deux est toujours mieux que un eza pasi pena pe mawangai nalobaka ba vérité toujours soki bosepeli na mission
pona nga na bato jibo partager ka bo commenter bo liker se bo se pe na mission en tout cas bo liker yango bo partager ba bande ko nga siko bono boza ko tala ngai bo s'abonner na chaîne parce que ça place ya masolo ya bien mon banalise ya boy na solo ba ba vérité oyo bato baza ko banga koloba en tout cas de take out kozala na lobeli nana ketchup na lobeli nikimenga na lobeli rebo chulo fali comme inosbi albeli batwana en tout cas soki bozana question kaka bo tandelanga na ba commentaire wana à part ça tokuta na susu na ba vidéo kolanda merci bye.